Shalom, peuple de Dieu, shalom partout, bisika bozali, topesi bino mbote na kombo na Yesu Christu. Tika kimia ya Nzambe ezala kati na mabota na bino. En tout cas, partout, bozolanda biso na bitando mike na bino. Et puis bozolanda biso na chaîne na biso ya YouTube DDN News. Topesi bino kimia ya Nzambe ezala na mabota na bino. Alors tozali wana na kati ya émission na biso oyo to mesani pe to lobaka tango nyonso ezali na Jean chapitre 8 verset 32 oyo lingi koloba vous connaîtrez la vérité et la vérité vous en franchira. En tout cas na oyo to komi na on attend de la fin oyo en tout cas ezali sous moment ya ko bomba vérité te. Alors nous sommes au temps où il faut ko éclairer peuple na Nzambe à travers la parole de Dieu ko bimisa bana na Nzambe na kata ignorance ko bimisa bana na Nzambe na kata ténèbres na kata obscurité ko bimisa bana na Nzambe na kata ba réalité oyo ezoleka na mukili pe na kati ya église na biso ya lelo yangwana toko banda tangu nyonso par l'aide du Saint-Esprit ya koya na mabota na biso ya koya na bandako na biso na koya na betando ike tope na nzela ba chaîne na biso ya YouTube pona ko éclairer bana na Nzambe à ce qui concerne la vérité, à ce qui concerne la connaissance, parce que grand sujet na biso ndenge tolobaki ezali Jean 8 32, vous connaîtrez la vérité et la vérité vous affranchira. Mais to tambola ka lisusu na Osée 4:6 et sika o Bible zolo bana biso était mon peuple périt faute de connaissance. Alors Nzambe ye moko azo reconnaître na libota na ye ko bunga na bango ezali lié na manque ya connaissance. Alors par l'aide du Saint-Esprit to banda koya pona ko zongisa bana na Nzambe na nzela ya boyebi ya makomi na Nzambe ya loba na Nzambe afin que pour ce temps de la fin tous à la déviété, tous à la égarité et vinabiso et à la perdite na boka basala Nzambe ya mabe ya lokuta ba votour o ba koti na kati ya évangile ya Nzambe. Alors kimia Nzambe eza na mabota na bino na kombo de somasi. Alors na yango sujet na biso o tokolobela lelo na kati ya grand thème na biso o ezali Jean 8:32, mais sujet tokolobela lelo ezali les problématiques dans l'église des réveils d'aujourd'hui. Tongito mekano kolobela ba problématique o ezoleka na ba église des réveils na biso lelo. Parce que okomona na tangu oyo ba koko na biso ba musée Aidi Nabal ba bandaki na kata musala oyo et ba papa na biso oyo avec beaucoup de respect ba saleli Nzambe na kata mboka na biso oyo Congo baza ebele pona ko citer ba kombo ya ba mususu te et sala mabe pa ba mususu te, mais ba général Soni Kafuta Rockman ba papa na biso évangéliste Kiziamine na Jean Oscar, donc ba apôtre Mbi Moulaya baza ebele oyo ba memi évangile ya Nzambe oyo vraiment na makasi pe na nguya na nyonso. Mais lelo génération oyo toye ya sika et toye na ba makambo ebele oyo tozoko ko réaliser même pas biloko oyo ba musée Aidi Nabal basala ba papa oyo minene oyo natangi ba serviteur de Dieu oyo basala basalisa ba croisade ya minene na kata ba stade de martyr na ba kata ba stade de 20 mai basalisa na ba triomphal ba stade ya 24 ya Malula. Donc ozomona ba événement ya minene salama mais lelo génération oyo ba événement nezo ko salama te tozozala incapable ko sala ba croisade même na ba commune même na ba terrain ya bale tozozala incapable ko tondisa yango, incapable ya ko gagner ba âme pour l'évangile. Alors tout ça pourquoi ezo salamate, pourquoi génération oyo il faut ki basa la relève ya ba papa wana o basa l'évangile ya makasi, mais pourquoi lelo tozo ko sa la relève wana te eza lié à nini et puis nini ezo mema nakati ya ba makambo wana nyonso yango tozo lobela les problématiques dans les églises de réveil d'aujourd'hui. Alors si j'ai moko oyo tokotambola nango parler du Saint-Esprit to meka ko sa non analyse nakati église na biso ya lelo biloko ni ezoleka. Alors potoko tango bientôt zindango malamu toza directement na kati ya livre na biso ya Jérémie, c'est-à-dire wanandeska tozo kene vraiment ko poser ba fondement et puis ko faire ravaler batu barulo afin que misu na biso efungwama to comprendre église ya Nzambe eza wapi e uti wapi e komi wapezo kende wapi, parce que bêtise e koti trop na kati église de réveil et puis ba hérésie e koti trop et puis moto o ezalaki na kati église e bungi évangile guna yango o ezalaki muta yoki asimbami pandimi ko yamba Yesu directement ezali susute même musique o ezalaki so ezobeta obi non Jésus Christ azalia bato bazo bongola mitema na bona nzela musique lelo ezalaka
lisusu te bato baza incapable ya koyamba Jésus Christ akoma nzambe na bango à travers la musique. Alors tout ça est lié à quoi? Nde tolobi les problématiques dans les églises de réveil d'aujourd'hui. Tozana mukanda Jérémie chapitre 9 23 verset 13 tozo kitati na 14 na bolingo na nzambe batangeli biso lelo nazanga mokote na sepeli pe to banda kotambola na évangile oyo na bandeko o nzamba pesi o ache pembe na biso pona ko mema œuvre ya nzambe ekende liboso nazana bien aimé nanga Jérémie on a pesi shalom Jérémie kolo azala na yo apambola yo je crois peso makasi na musala tozoke nango eza munene mais na lisungia molimo mosantu tokolonga. Alors tangeli biso mokanda Jérémie chapitre 23 donc yomoko Jérémie mais tozape na livre à Jérémie 23 tobandi na 13e verset tozokita malembe tina 14 tolanda nini oyo nzambe azolobela biso. Jérémie chapitre 23 les versets 13 natangi na kombo na Yesu. Amen. Ce que j'avais constaté chez les prophètes de Samarie oyo ngai nzambe na constataki epa ba prophète ya Samarie m'avait profondément choqué. Nzambe mutu azoloba azalaki profondément choqué. C'est-à-dire na bonzambe na ye asatandaki te na makambo akenda omona na Samarie. Na bonzambe na ye atikala kondima te biloko akutaki na Samarie soka akokutango. Alors azalaki profondément choqué. C'est-à-dire asatandaki te na Samarie akomona biloko wana. Asatandaki te na Samarie akokuta ba jari ya prophète wana to ya modèle wana. Bazalaki na Samarie alors bazako sa musala ninde ko Jérémie. Continuez nos lectures pour libota nzeba ba comprendre. Il parlait au nom du Dieu Baal. Babandaki koloba na kombo ya nzambe ya Baal. Ils égaraient Israël. Alors musala bazalaki kosa na Samarie na kombo ya nzamba Baal, souci na bango ezalaki peuple d'Israël bazala égaré. Balongwa na nzela ya nzambe ya solo, balanda nzambe ya Baal. On nzambe ya Baal azaki nzamba lokuta, mais bango ba prophète wana bazalaki ko en bénéficier na nzambe ya Baal. Alors pour ba bénéficier bien, il faut ba égarer libota ya nzambe. Batika nzambe ya solo, balanda nzambe ya Baal ya lokuta. Alors tango bato bandotika nzambe ya solo balandi nzambe ya Baal, bango bazo en profiter ba bénéfice na nzela nzambe ya Baal. Eloko wana lelo tozo mona yango. Alors, en dehors de ça, eza neloko ni susu esalamaki sima ya nzambe kozala profondément choqué na ba prophète o baza osama comme na mboka ya Samarie. Mon peuple, mais ce que j'ai constaté à Jérusalem chez les prophètes est abominable. Abi oyo nde na ekokuta na Jérusalem. Et pas basakoli abi eza nde abominable. C'est-à-dire eza lokwa neti mtazo ba mieux vaut kutu Samarie que Jérusalem. Donc abi on a ekokuta na Jérusalem. Awa na version nga balobi on a ekokuta na Jérusalem. En tout cas eza terrible. Abi c'est horrible. Horrible. C'est-à-dire asatandaki même pas. Eza lokola mutu a ouche sika aza blessé. Alors aza na confiance esika zo kende kuna ozala consoler. Alors akoma kuna azo regretter il fallait même kuna tikala na ngande kuna. Na yawate. Donc albi oyo na eko constater na Jérusalem. Eza terrible. Donc des choses abominables. Or Jérusalem ezala terre moko sainte. Jérusalem ezalaki ville moko propre. Jérusalem ezali mboka o nzambe abanda ko sepela nango. Alors Jérusalem na biso lelo ezali église. Église ya nzambe. Esika esantu. Esika o nzamba sepelaka ya komona bana na ye basangani pona kokumisa kombo na ye. Jérusalem ezali lokola mboka moko mise à part. Lolenge pe église ebengami na munoko ba ebele ecclesia qui veut dire ordre, c'est-à-dire bazali banda ya système ya monde, ya système amukili. Alors pona nzambe ayebaki que Jérusalem et kozala différent na Samarie. Par rapport à Jérusalem, les ville moko mise à part, c'est-à-dire okuta pe makamoko différent na Samarie. Lo lenge pe église lelo pona nzambe ayebi que église na ye e bengami za la mise à part. Alors makambo ezoleka na mokili, ezoleka chez les païens na église akokuta ngote. Mais eza grave ayeko constater na kat église des choses abominables. Abominables. Alors, quelles sont des choses abominables au Nzambe à Jérusalem? Ils pratiquaient
l'adultère. Alobi aye kokuta na kata Jérusalem, ba prophète, ba apôtre, ba pasteur, ba évangéliste, ba docteur, bazo vivre na kata adultère. C'est-à-dire ekombo. Vi na bango ezalaki yango. C'est-à-dire tango nzambe awa azo mentionner biloko o akuti na Jérusalem, c'est-à-dire amonaki yango plus grave que Samarie. C'est-à-dire Samarie bazaki na bango na makabaza o sale chokaki nzambe. Mais adultère nzamba banda ozelango na Jérusalem te. En tout cas, abanda ozelango na Jérusalem te. Mais lelo ekombo ezotambola na kati église na ebisio eleki atandenge bato abangi bakabolaka bangi na kati nganda bangi. Eleki atandenge bato bakabolaka ba vera lotoko na nganda lotoko. Vraiment. Ekombo ezotambola donc na niveau impossible. C'est-à-dire pasteur, apôtre, prophète, évangéliste marié. Azana mwasi na bana na ndako. Mais azana ba makangu na église ya kosakana te. Prophète, pasteur, ozomona ye wana tele makate yaka. Mais ayebi ba docteur oyo babengaka zemili yanzi o balongola kango lokola liyanzi. Abina zakana docteur nanga moko boya beta kango dada. Donc adultère et kobo na niveau moko nde tokolo ba net XXL donc niveau leki sans limite. Vraiment. Jérusalem. Église de réveil actuelle. Ba problématique ezoleka. Yango komona église ya lelo. Na o natangaki ya ba papa o babanda kala. Ozomona différence eza makasi. Toza na impossibilité ya ko succéder puissance o ebande ko s'incarner pa batata wana. Lelo komona ba jeune lokola biso boye asala campagne croisade na stade des martyrs ezalaka te. Stade des awana bakanga ngote. To chomona ba wenge ucho beta kuna stade batiki yango eza polele mbongo na ka osala organiser campagne esalama. Alors donc pourquoi to kokate? Parce que puissance wana o ba papa wana bazaki nango bazako tambola na kobanga nzambe biso na génération o ezate. L'église d'actuelle d'aujourd'hui vit bazo vivre nde yangwana. Adultère. Alors et silisi moto et silisi grâce. Et tiki batu na kati église ba homme de Dieu ordinaire. Ba homme de Dieu ba ote par expérience. Par révélation de l'esprit eze souté. A oumel na musala nzambe ayebi Bible tanga ba verset moye abunga mateya ezate mais l'onction, la puissance ou accompagna ka parole na kati na ye ezate. Pourquoi azo vivre na kati adultère et kobo. Osomona pasteur abimaka na protocole. Protocole wana abimaka pe na mutu ambunda. Sko pasteur na mutu ambunda bayoka na kati église te. Parce que bazo la mwasi. Bango oleba bawe la grâce. Ba grâce o eza na kati ya mutu. Bango bawe la mwasi. Docteur awe la mwasi na berger. Berger abimaka na madame na mwasi prophète. Prophète pe azaka na mwasi na ndako. Donc bayebi pe na église ke azaka marié. Mais terrible moko na niveau mo ya osakana te. Donc ekombo ezo régner na kati église ya lelo na ebisio na Samarie nzambe kuta zaki choqué mais na Jérusalem a manqué ba mot. Na Samarie abe je suis profondément choqué mais au komona na Jérusalem il manque les mots propres à prononcer parce que azalaki scandalisé. Église aujourd'hui ezo scandalisé même kombo nzambe. Omona batu bazalaki na bolingo ya ko église mais lelo omona batu bazana na bolingo ya église te parce que batu balandi nzambe mais ba ko kutande na ba faux serviteurs, ba faux prophètes, ba faux pasteurs, ba faux apôtres, ba faux docteurs. Ole ba poser fondement, ba prêcher évangile ya Christ, bango bazui ba sœur, ba maman ya batu ba konsubonde basina bango. Vraiment. Zana ba numéro de téléphone ba rendez-vous à Pesaka yaka place tel yaka bo yako salabo yako kendebo c'est-à-dire yaka tokuta na place tel et kombo na niveau moko ya kosakana te ozoma mutabia na ke retraite atiki mwasi na ndako ma ke retraite na batu mususu vraiment ozoma na pasteur aza pasteur ate yaka batu mazana 3 femmes basi misatu ya ye avivaka na bango asantaka pas l'aise azote azomona ndira za normal nzoka ndo oza normal te 3 femmes yo moko zo vivre na bango. Et puis, ça conscient. Et puis, ça a une impossibilité à kotika 3 femmes wana parce que baza bilengi na ye. Biloko na ye otika ndengeni. Vraiment. Donc abomination on nzamba zolo bana ekuta na Jérusalem yangwana. Abande ko s'attendre te. Ndo somona église ya lelo moto ezate. Église ya lelo ozomona eza impact te.
église ya lelo et continue à ba dérapage et belé. Église ya lelo respect ya église eza souté. Vraiment. Au moment papa moi c'est papa lelo dimanche OK ta église na papa mbana. Mais n'époque akaleza ki ndengwana te. Eza kabongo te. Ozo sa maman na mona ko suna prière te ndengi na bia papa tika makambo na sala basala nga na église wana. Soka bia fungola monoko yebisa oyoka ka ekobo. Ekobo. Basala ka mwa anelo komoko. Soit yé moko basala ki. Tata na kenda ke soute po libala ne panzana babimaka na mwasine na pasteur. Akendaka na intention basala mwasine délivrance, nzoka nde délivrance ezaki ya nzoto. Akendaki na mwasine apesi kuna po baluka ndeni basala po bana kobota, nzoka nde bakendaki nanu basali tout chez moi. Tout chez moi, tout chez moi. Donc alors mobile ko découvrir na sima akimi église. Ekobo. Les hommes de Dieu d'aujourd'hui bazo ko vivre na fidélité te. Bazo zala incapable ya ko gérer ba continence na bango. Les sentiments na bango ya bomoto ya bonzoto bazo ko gérer ngote. Or bazo comparer bazo grâce on nzamba pesi bango ba comme on ndreza opportunité nzamba pesi bango ba connaître ba signonso. Ba connaître ba mama ya batu nyonso. Baba ndo bimana bana ya batu nyonso. Amona mwana ya minere ta zongenga. Amona sera pembete muteme comme ko bete lokola soso bakati ekingo. Kuku. Soki nano abimina ete donc mutema ne kotika la ko beta te. Des choses abominables. O nzamba zolo ba ekuta na Jérusalem. Asuka eka wana te. Vraiment. Magra kutaki bazo sala ba adultère. Mais ezala ka adultère te. Soko tangili biso kitili susu wana okomona. Deuxième point ezala ki nini? Il vivait dans les mensonges. Balobi bazalaki pe ko vivre na mensonge. Pourquoi na lobaki awa nzamba zo mentionner à Jérusalem? Parce que ezalaki grave. Okomona église ya lelo makambo ezo lekana biso mon frère, c'est terrible. Vraiment. Otali olobi o église to eza Sodome na Gomorrhe. Otali pena oyebi na ko ebiso batu bazo sala penza temps de la feya. Eze sou ba pagano te. Eza ba pasteur. Vraiment. Batu pena bazo sala pena nzamba zonga ko. Eze sou ba payen te. Église nde comme ko pousser nzamba ya. Pour bêtise tellement côté trop. Bêtise tellement comme ça la matro. Alors nzamba zo mon église ne ko beba malam na ya. Na zo peuple na ngaka mukio batikali na kena bango parce que na tiaki basali na ngana kati elanga na ngai. Baya ko sala. Nzoka nde bayaki ko sala te. Vraiment. Misu na bango et mona na obiente et mona ka batu lokola banzete. Alors na pesa ki bango machette po ya ko kata matiti, bango bazo kata bazo confondre pate na nzete na matiti. Alors kande bazo kata na bandimi nde bazo kende. Vraiment. Balobi babandaki ko vivre na mensonge. Tala église ya lelo okomona so comparer ba païen o comparer na biso l'église o mona lukuta pendeza na kata église. Soko lingo vivre mensonge na misu pende ya mobimba boy. Yaka na église okuta. Vraiment. O mona apôtre aza lukuta songi. Aza na batu na ye basala na kata église o batonga naka. Baza basiya na ye bazolake ba info na kata église. Ozomona zozo ba décision l'église na suspendre mutu te na pesa mutu a vérifier te azana batuna sala balandela ke ben faux akoma na batuna ba espion pasteur il vit dans les mensonges apôtre prophète docteur bazo tambola na kata mensonge na niveau moko imaginer te vraiment bakoma lukuta c'est-à-dire lorsque bazoloba il vivait dans les mensonges c'est-à-dire vie na ye mobimba ya lukuta so moni alati veste kitoko alati on a lukuta so moni asombi voiture asombi on a lukuta so moni otonga ndako atonga on a lukuta so moni azo sulia kitoko azonga na ndenga lukuta so moni na iPhone 80 71 azonga na ndenga lukuta c'est-à-dire vie na ye mobimba eza lukuta même ba nende bakenda classe ba futela wa minerval wana azonga na ndenga lukuta c'est-à-dire tout ce qui se passe dans sa vie eza fruit ya mensonge. Alors jar ya ba serviteur ndengwana nazo sabino bien et te sort na bino ezali bon libérer peuple ya Nzambe parce que bazana a besoin de composer sa bangote. Bazana a besoin de vie éternelle. Bazana a besoin de sali. Alors le sali c'est Jésus-Christ de Nazareth. Bon père sa bango Jésus-Christ de Nazareth, Jésus a yé belonia au sana bango. Alors bango bali ko père sa batu Jésus té. Pour ça ba père Jésus, a mon ondre ya ko bénéficier té. Or Jésus-Christ azolo bana biso moto moko ta ko ya na musala soda na teni na ye et puis ba futa ka yete. Oko ya na musala soda té jamais ba peso teni té. C'est-à-dire soko ya na musala soda ba peso teni.
et puis ba no peso salaire na suka sanza alors toza ba ouvrier en Nzambe récompense na biso salaire na biso Jésus Christ de Nazareth to pesa biso alors biso pe na musala to koti nango to sala tout peuple na ba ya ipa na c'est ça balingité ozomona lukuta prophète atelemi nazomona Nzamba zoyebisa ngai et puis eloko azolobana aza conscient que Nzamba yebisi ete vraiment lokola vivaka na lukuta il faut salango omoni mutu abimi na TV oracle de l'Éternel ainsi dit l'Éternel eza ainsi dit l'Éternel ainsi dit lui-même parce que vie na ye eza nde lukuta alors soka sali yango te moya lia eza te soka sali yango te moya somba bilamba eza te il faut kosa ser Nzamba zoyesa mobile no aza na poto na moni précisément na mboka moko ebandi na A M et donc Amérique donc mobile no en Amérique yango bino monelaka bato mibali na Amérique prophète et bon mibali na mbandaka bomonaka bango te na kisangani mibali bazate na est sika bandeko na biso bazokufa kuna mibali bazate moyo mone na est ezate po aloba prophétie za lukuta moyo mone na mbandaka ezate po mbandaka nga mwasi kitoko boye moyo mone na kisangani ezate na kendolo bamunoka mboka il faut tinde les États-Unis parce qu'on vivre na lukuta alors tango koyoka Amérique aoki France aoki Turquie abimisaka mbongo te nde azwa asombi ketch asombi soulier asombi costume c'est-à-dire vie na bango yangwana yango zomona les problématiques qui se passent dans l'église d'aujourd'hui église esili moto esili onction par rapport à ba genre ya ba prophète aboy vraiment genre ya ba apôtre ya boy ya ba évangéliste aboy ya ba docteur ya boy ba zui évangile ya Nzambe ba komisa ngo eloko lukuta ozoma musa Nzamba zokosa zoka sonité vraiment ako fondelo pe eloko lukuta ba bambi yango na nzoto esimbi pe batu bandolo bantu ka mo mbalo asali mabe nzoka nde aza conscient que eloko tina o monter ya lukuta ngai na viva yango ngai na viva yango na mona ngwe pa pasteur moko to banda ko travailler na ye vraiment to banda ko travailler ne kala pasteur wana papa na ebité soki pe eza mvutima ye soki pe na benga ngoni na ebité donc avant lié mon ndako azakana ba téléphone mibale a commis message na téléphone na ye moko asali ngo vidéo capture a transféré na téléphone ne mususu alors akiko lakisa bandimi ayebota la message oyo batindeli ngai na chauffeur nde mutatindeli ngai tala makambo Dieu donné zo sala Dieu donné très Dieu donné tala botala Dieu donné alors batu batangi yango ba yini Dieu donné nzoka nde za lukuta to landeli yango to eko trouver za lukuta oyebi ke pasteur wana aya na ndako akomi na ndako awangani abia edi message wana te alaksinga même na téléphone tala message wana ezate na tali na mona na téléphone na ete to bimi to bito otika te to ke ko luka bandimi wana to tuni bango abi papa to ko wanga na nyonso mais message wana miso na biso mona kya vraiment to tanga yango bakoma kombo na yo chauffeur mutatinda ozomona c'est-à-dire mutu abongo na tunaki ba camarade to zakana bango ngabi suko mutu aboy to benge pasteur to pastek babi na ngai photo benge pastek asa pasteur te vraiment abi pastek ato monongo za sukali ke bana bambuma na ngwa noir ezakana kai poso otafuni ebebisi na nda sukali ya pastek nyo babi asa pastek po azara bambuma moko za ya bololo na kati ozomona c'est-à-dire mutu azo vivre na mensonge parce que ça vie na ye soit concité aux abiente soit concité vie na église ne etombo maté ozomona mutu azokosa eloko Nzamba zoyebisa nga il faut ça l'action de grâce Nzamba zoyebisa nga pour soit délivrance ne eloko wana il faut pesa eloko boy Nzamba zotalisa nga soki eloko wana onge simba na vie na yo il faut to ça la cérémonie boy cérémonie wana akokita no malembe ti akoma no kana objectif na ye objectif ne saka moko mbongo vraiment prophétie mbongo message mbongo ata monelo vision pour expliquer mbongo vie na ye za mbongo sa yango asa musala Nzambe te alors ndozo mona église ya lelo impact nango ezate vraiment ndozo mona ole batu baye pa Nzambe batu bazokima nde pa Nzambe baoke na mukili ozo mona batu bazaki na lenga musique ya Nzambe bayoki bo abino mutu azoembela Nzambe mais lelo mutu azo préférer na yo kanenzemba mukili nde to benga ba musicien mukili c'est-à-dire azolinga na yoka ya bango poso ba chele Nzambe o aventurier ni ayebi esika bakutana ayebi makamba monana na ye ayebi makamba musicien na sala ye alors moya croire na Nzambe afin na kata musicien na ezate alors muta modèle so azaka na 6 personnes 5 personnes o balandaka ye basolaka na akoisa bontala bato ba aventurier moya ba ya pepa Yesu ezate nde ozomona problématique eza na église de réveil croissance ezo salamate parce que
basali ya nzambe baapôtre baprophète baévangéliste badocteur bapasteur bazovivre na kati ya mensonge. Osomona zoba ainsi dit l'Éternel. Il est écrit dans la parole de Dieu. Ayebi il n'est pas écrit. Azwinde eloko wana abimisi yango na kata contexte nango po asala yango prétexte na sima nango ememele quelque chose. Vraiment. Église alléluia. Homme de Dieu, tu seras jugé sévèrement. Nzamba peso likabo wana po sakana nango te. Nzamba peso likabo wana po komisa ngo eloko na ko sakana te ya ko sakana ba mama batu na ba fille ya batu te. Nzamba peso likabo wana po o dépeupler quand ya diable o mema batu epa na ye. Nzamba tindo na samu kilio avec un objectif. C'est-à-dire il faut atteindre yango. Alors qu'on dévie peuple na yete par rapport à ba bêtise na yo ou bien par rapport à ba sentiment na yo. Qu'on dévie peuple na yete par rapport à ba convoitise na yo. Au moni pas muninga kuna loko boy ale yo po ngyo sala ngo boy. Au moni loko kuna pas boy yo po ngyo sala ngo boy. Ozomona mutu azokoma na niveau ya papa boniko et puis nzamba ngo ka lelo azo sala na bino ba prophète ka ndenge moko. OK l'église na moni ebandi na A. Après sali N, après N, namoni sous Y. Et ceux qui commandent encore babi ani. OK, kuna pe kuna bi ngape namoni F. Après namoni A. Après namoni N, namoni sous N, namoni Y. Et puis si commandent ni Fanny. Oh tant dans l'église nyonso ba prophète ba komi kandengwa. Ah non, nazo comprendre te. Nzamba ngo ya ta de la fait. Aeli binoka na babiloko yo. Et puis landela ba prophète wana message boye ezate. Vraiment. Côté les manachers até ya boye rien. Côté ya muke bisakoli ebele. Côté ya muke offrande ebele. Côté ya muke ba service ebele. Homme de Dieu. Nzambo zo sakana naye. Tanga Bible. Okomona bato basakana kane na Bible sort na bango suka kandengeni. Vraiment. Tanga Bible. Okomona bato basakana kala nzambo vi na bango koma kandengeni. Alors à part cause à la mensonge, eza le logo musu baza ko sala. Ils encouragent les malfaiteurs. Bazo encourager les malfaiteurs. Ba pasteur, ba apôtre, ba prophète, les évangélistes. Bazana ba malfaiteur na bango. Ba pasteur ebelo zomona mbongo musu bazana ngo. Bazana ba cop moko mafieux. O lukape ba frère wana basambela na ba église te. Azana ba église te ba priaka na bango te. Azana batuna li bande église basela ke ba action. Vraiment. O monde tolo baboy. Muso akomo na sepelité. Atindika bato ba betio na nzela. Oke o luka ba on église okuta na église ona bazalaka te. Vraiment. Bazana ba malfaiteur na bango bazaka libanda basela ba cop. Okoma kande tote ya boye bazana batu na bango ba ser église te ba papa te ba mama te bato libanda ba malfaiteur na bango bazaka na ba poison bazana ba journaliste na bango ba pesa bango ba poison ba utikela batu o yambaka neti journaliste to osane mission boye o monika aye na ndako ali na mwa poison na ye apesi yo na micro o tie boye o bande o sanza makila o journaliste ya église tel mutayaki ato sala kine mission o ke oluke na église ana boye azalaka te malfaiteur basala kane ba kopa libanda o mona apôtre prophète pasteur mais azana na ba circuit ya ba mituka ya ba kopi ya miyibi vraiment asomba ba mituka ba kopi ba coopérane ba ye na ngwe ba uti ko yiba ya somba kango azana ba kopa ba drogue pasteur mais asalaka ba kopa drogue prophète asalaka ba kopa drogue musuna yebi azaka na kopa ba frapper asombi ye muta finansaka ba kisho yo basombaka na po bakendo sala ba solution basala ba faux dollar mais ateya kan église atele makana cher azoteya masalaka ba kopa ba faux dollar azwi pe mbongo esimbi a voyager akenda pe libanda mboka vraiment okosala nyonso okosala mais oyebaka moto apesa ope mazali vraiment kaka ndenga bande koloba na kamwe na constater na Jérusalem ba dégâts okoyeba tozokende petit à petit okomona lifuti ya ba faux apôtre ba faux docteur ba faux évangéliste ba faux prophète ba faux pasteur sort na bango ezanini parce que tant tote ya katosala ka makambu to kanisa lokwa neti makambu to sala eza lokwa ba G vraiment to mona ne to sakana nzambe to zwa ke lokwa neti li yoto G or que to bosanaka kanda ya nzambe tango eyaka mutakoka okanga ngwa zate ba malfaiteur vraiment basalaka na bango basalaka na bo ba cop basalaka ba circuit osomona pasteur azana ba copie ya mabe aliaka ba mbongo ya mabe azana ba circuit ya mabe
akota nango apika misisa bozokamwa église ya boye mais ezozala boye ndenge nini yo moko ekote na église yango moni ke na 10 000 francs bato bakokopesa te mozotuna biloko oyo basombi yango ndenge nini aza na bacircuit ne ya mabe aza na bamalfaiteur ne basangala basala bakopa bien te et puis ye moko nde financier ye moko nde apesaka baide ye moko nde apesaka baitinéraire mais atelemi na cher abi mutumishi wa mungu mutumishi wa mungu tu auras ton salaire. Vraiment. Le Seigneur viendra, il te payera. Na nyonso osa na église na ye, na nyonso osa na peuple na ye, na nyonso osa na bana na ye, tu seras payé un jour. Tu seras payé un jour. Vraiment. Alors Nzambe abanomesho malem malem parce que toza na ngonga penza muke o tozo tambola nango. Alors prochainement Tokita parce que silité toko continuer ba événement na bango na makambo na bango et puis na fimbu nini nzamba bombeli bango alors petit à petit tokenda ngona lisungia nzambe po ete nzambe ayeba na kosala alors pona lelo tolobelaki pe to continuer ko lobelango les problématiques dans les églises des réveils d'aujourd'hui alors où est la première partie to ça deuxième troisième ndengeni molimo santo kamba biso tokenango alors kimia ya nzambe ezana mabota na bino nzamba pambola bino nzamba zala na bino alors partager vidéo oyo partager s'abonner ebele et osala malamu na chaîne na biso DDN News alors soko s'abonner nzamba ko pambola yo partager ngwe pa batu et puis yebisa bomba s'abonner et osala mingi et puis awa pe na chaîne na biso oyo tozolinga to banda koleka kala mingi te soki nzamba sungi biso je crois semaine tozo banda déjà beaucoup monde sur la chaîne moko ya télévision awa to pesa ngo programme na ba jour à diffusion na ba rediffusion po bo banda kolanda ka biso na kata chaîne na biso wana en tout cas nzamba pambola déjà chaîne apambola bandeko nyonso baza kuna cordon apambola batutu et puis apambola ndeko na biso aza na sima ya caméra vraiment boza béro dans l'ombre botikala ka na l'ombre parce que nzamba yebi na osana na bino lobi nzamba pambola bino kimeza na mabota na bino vraiment tokomi na suka pona bandeko nyonso oyo bayambi nanu Yesu te babongoli no mitema te ou bien bamusu basi bayamba Yesu baza blessé na mamtozolo ba o bakutana na kata église tolongi tobondela tongumi bitu na biso oyamba Yesu et puis obondela nzamba longolelo ko bomba na motema ya o kutana nango o basala yo nzambe a effacer parce que vie na yo eza cher makasi koleka ba réalité oyo kutana nango tokangi miso na biso tobondela. Je te loue, je te glorifie. Je te loue, je te glorifie. Louange à toi, Saint-Esprit. Louange à toi, Saint-Esprit. Alors, Bible zolo bana Romains chapitre 9 verset 10. Kunande esika oyo nzambe apesi makoki na moto nyonso oya koyamba ye lokola mokospo bikisi na ye azala sauvé. Alors Père, tika bandeko nyonso balandi biso pe bazolanda biso na tango oyo. Nano bayambi yo te. Bakotisi lokola nzambe na bomoi na bango te. Papa à travers Matéa oyo soki bazui mokano koyamba yo koma nzambe na bango changer vie na bango changer identité na bango komisa bango bana na yo ba nyonso bayamba yo mais bakutana na ba choc na ba réalité baza blessé na église baza blessé na ba homme de Dieu oyo ba kota na kati ya fraude na musala oyo papa bazonga sima bapengwa mais balandi message oyo bazui mokano kozonga na nzela na yo consoler bango telemisa bango et puis lakisa bango sika malamu o bakolia matiti ya kitoko ngolu na yo ezala kati na bandeko nyonso bazolanda biso ba baza malade ba baza na ba problème ba baza na ba difficulté ba baza na ba situation moko très compliqué ba yebi nini ba osala te et place ba ko bandela te zala nzambe na bango pambola pesunga bango et puis ba sali oyo baza ya bien ti lelo bazotambwa na sainte doctrine baboyi koke na gauche baboyi koke na droite batikali pona ko dépeupler ka ya diable pona ko peupler ka na yo équiper bango na finance, na onction, na grâce, na ba capacité, na ba don, afin que baïba na kosala musala no jusqu'au bout. Kimia na yo ezana mabota na biso, pe na bandeko nyonso balandi biso, na kombo na Yesu Kristo ndeto bondel tolobi. Amen. Amen. Alors kolo apambola biso, to monani mbala ya sima, numéro na biso o ezali na WhatsApp. Au boko komela biso à tout moment so besoin de problème besoin de difficulté besoin de prière besoin senga to bongo pesa biso conseil to idée alors besoin numéro na biso eza 081 06 33 180 081 06 33 180 wana nde numéro na biso boko contacter biso facilement alors kimi ya nzambe etikala mabota na bino nde topesi bino bye bye.